Nikki Haley, ntoma ya kala ya Etats-Unis ya Amerika na ONU, asakoli ete akowelela bokonzi na maponami ma 2024. Akomi mbanda ya yambo ya mokonzi ya kala Donald Trump asakolami na lingomba ya barepublicain mpo na maponami makoya. Union européenne esengi Rwanda kotika kopesa maboko na ba M23 mpe kosala manso makoki mpo na komema batomboki baye kolongwa na bisika babotola, engemene na manaka ma boyokani ya bakonzi ba EAC. Bakonzi ba Etats-Unis basakoli ete bakangi na Floride bato basusu banei baye bazali kati na baye babongisaki mpe bapesaki mosolo mpo na bobomi na 2021 ya mokonzi ya Haïti Jovenel Moïse. Pepo mibale ya bitumba ya Etats-Unis ekangaki nzela ya pepo ya bitumba ya Russie pene na Alaska mpe ekengelaki yango kino ekende mosika. Bakonzi ba NORAD balobi pepo yango ezalaki likama te mpo na mboka na bango to mpo na Canada.